Hi guys, welcome to my channel. Na pesi mbote na babone nyo soya Alpha Kitchen tikete kimi ankolo ekuta na mabota na bino. Na zangai mokote, lelo na zana basista na ngai balobike barotika la sima te bazatango nyoso na sima ya sheni o ya Alpha Kitchen. Balobike biso nyoso to sangana totia maboko na kata sheni na biso. Na pesi maloba pa sista, sista se presente. Ngai kumu na mama Blaise na ye awa poto sala ndenge mama Alpha na kata kitchen ndenga sala ka amen ya mwana sikoyo to yeto koti makabango peko baksa di kolola kata kuzina biso ya mama Alpha Kitchen ya mwana poto la pende to kusala e kuza malamu ni na yango to soke ne sikoyo kola kisa o ezali recette na biso mkolo alelo ezali Thompson ya kotumba eh hey, mama ya ya papa kokene musikate pusa na pembeni vanda wana la na penza eloko moko na moko ndenge oyo mama na biso sisa na ngai ndeko na biso kosalela en tout cas boko sepela penza mukola lelo eza ya koinda na kata Alpha Kitchen tozoke le laksa Thompson na biso ne begredie oyo tokosalela Thompson na biso mukola lelo balobi ya kotumba ya okalinga te na otumba na makala tozoke le laksa. Tuzana Thompson abiso, tuzana huil abiso, tuzana ai ya poussière, tuzana kimagine abiso, tuzana matungulu, tomate abiso, pilipili, jus ni lemon na mungwa abiso. Na changer mona sani ya kokota po na plateau moyenne saisonné malamu izate po mungwa kokota bien te. Il faut na changer mona sani ya libulu po le na kosopa ingredients ngai et vandi mo muke po mungwa ikota na kati. Sikoyo to bani sikoyo msana biso to ito saisonné mbisi la biso Thompson. Na préfère ni ki imagine nga atia ngona mai elembi après na zui ai nanga na sangisi yango. Na baloli yango. Allez na biso pa ngi kola Thompson po ekota mungwa. Après, il faut que je me mette à la maison. Pour 30 minutes, il y a un peu de cookies. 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 Il dépend de la moto. Si on a un peu de cookies, on a un peu de cookies. On a un peu de cookies. On a un peu de cookies. On a 30 minutes. On a un peu de cookies. On a un peu de kutia na mutaraka. Mutaraka za libanda, tuzo mima siko mbisi na biso kuna Mbisa minene vrema. Oh, pena
Loboko ya mama Blaze Suka. Oui. Anzungu, c'est mon mafuta na ngai. Simba nango. Na kozwa. Nango na kozwa tomate na so nikaki na matungulu na ai place moko. Na kozwa ndambu na ko tia na mafuta na biso. Tungulu na ai nika kesika moko ya moto za kokani na isa la sauce pona sima to kubwa kwa likoda mbisi biso na pilipili nika ki pilipili ai matungulu na tomate ya mwana sikona za kosala sauce na kotia mwa jia titronke na kati epesa guya kitoko Donc, ça moi qui a qui magie, na moi mungwa. C'est moi qui magie. On a coupé ça. Soupe na biso. Vous avez biso c'est quoi ça na mungwa. Sauce n'a pas besoin d'être tenue en moto et belle. Ce qui est belle, sauce n'a pas besoin d'être belle bien le zui. Y a un gros sopin à l'écolamis. Si ça se sale la awa, donc, et ça qu'on y a dans la hélice, donc, ils sont le moment où ils ont mis ma awa na bisoyo. Donc, on y a qu'à quoi, y'a pas mal à nous lier. On y a un assaut. On va nous lier un assaut. On va nous lier quoi. Sauce n'a besoin de sa vie pour la bisi. Y a un gros et belle qui. Tukuzwango, tukutisangu likule ya mbisi na biso sosu na biso ya mbuyo sosu na biso kwa ndigezo pesi kule kitoko flavor pe kitoko sopa mbisi
oui. Merci. Na recette na biso mokola lelo oyo ezalaki Thompson. Hey, lelo ezalaki likambo. Nayebi sino soko ezalaki awa meki doyo moko kata na misa Thompson ana ezalamo na ntango mingi te. Donc ekozwa yo mpenza tante surtout soko sezonaki na butu lelo ozotaka na moto minute moke obaloli koto mbaa moko Thompson ebeli so sino ozosala. Donc eza eloko moko ya simple ndunda pe umelaka te tolobi mbala nsima tokolakisa ndenge nini obiso tosaleli ndunda na biso ya légumes verts. Alors, côté kwanga, maman, tu l'as dit que tu as un coca. Tu as un nyonso, donc tu as un calé, nyonso, tu as un kango. Bon, moi, je suis comme Soso, je suis à Alpha Kitchen, tu as un kwanga. Je suis à la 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 Ye bisa bande ko mususu pe ba dike makam malam ba bomba yangote ko tika nango pona yo mokote mama ye bisa pe ba to ba sake ba yebina no chaine ko te ba ye baba kota ba kota ba mope ba découvrir makambo ya malam ko lambe sila rate to baksa ka ni ko la ko baksa yo koko ye bana modern na yo ndenge osala kambisi na yo ndenge oyo tumbelaka membano yo ye ko la pe oyo esami na kata Alpha Kitchen ozala besite. Mama bien tous ceux qui ont mis ça en tête au lobby, tout en tout cas ça me peine que tout que tu m'as mis ça n'a pas été cobalé par lobby. La soupe ça m'énerve. Bah merci à Mingi bisi quand nous sommes joignis au baso pour s'abonner. Bah tu nous sommes à côté à Sika Nakata chaîne. La bison zam de penza à pambola bino. Bobo sanate, ko like, ko share, ko kabol, ko ba commentaire, ba commentaire na bosani. Na zo bosani mingi ba commentaire na bine sala rapenza bien. Bo commentaire, bo lo babo moni ndenge nini. E loko nini bo lingi ambala sima, o to lakisa bino na kacha Alpha Kitchen. Soko sali komanda na yo, oko mona yango. Babi ba mama, batika li sima te, ba koti makambo ango. Bino mbo yo ki ba mwodo ki bazali awa. E zaka apola mbisi tebe, ba biba ko zonga li susu, na makamu susu oyo. Na melubu mu susu. Mama na nga ye, do. Boko mona, oya ba ngombe, oya ba mbuza, oya ba ntandwe, oya ba nandwe, oya bi kolo nyoso. Oya ba Nigeria, ba Ghana, oya ba nandwe, ba tu nyoso. Donc, awa nakata Alpha Kitchen. Ezali. Rangwana, baloba atangu nyoso mwaka malamu ya ume lakate. Tosuki na biso wana pona mkola lelo. Bo tala ba video mbalasi. Oye, lise leka. Bo kontine kotala. Bo mwona pe mwaka malamu. Nzamba lola. Awusanga kupambo la binote. Wato mwona ni mbalasi ma. Bye bye. Love you. Bye bye.